Manaka na biso, toyeba yango. Manaka na biso, toyeba yango. Manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso. Natondisamaka na esengo mingi ntango nakutanaka na bino balandi ya Vam Television, wapi kani toyaka lisusu liboso na bino na ntina ete kokabula moko boyebi iye tozwa bongo epai ya Mfumu Kusu Kia Nzala Mpanda na Ngola ne Nsongi ya Nzila, mokobi misala ya Walongo Mfumu Kimbangu ya 1921. Yambo ya manso, topesi bino mpenza bambote, bambote ya mingi esika bozwami balandi ya Vam Television na ntango mpe ngonga epesameli bino bozali bongo kolanda biso. Wapi kani emission mokolo mwa lelo eyaka se na mabota ma bino na ntina ete kolimbwelaka bino ntango nyonso monene to mpe bozindo ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Manaka iye bakoko na biso basalelaka ntango nyonso mpo na koyeba kotala bongo mikolo, basanza, bileko mpe bamvula yambo loposo pembe aya na colonisation to mpe yambo calendrier greco-romain eya epai na biso baindo. Yango tokomi na ntango ya koyeba manaka na biso baindo. Boyeba ete lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya nkenge mwa 26 na bopemi na biso ya sambo na sanza na biso ya libwa na eleko na biso ya kintombo na mobu 136. Wana ezali bongo na kati ya calendrier negro africain. Wana ezali manaka na biso wapi kani tobalisaka yango na manaka bapaya to mpe calendrier greco-romain. Lelo na manaka bapaya ezali bongo mokolo ya lundi le 26 mai 2025. Mpona kososola mpe koyekola calendrier africain, bokoko na biso baindo, lolenge kani yango etambolelaka na bolai to mpe na bokuse na yango, bozanga te koyeba ete tozali bongo na mikolo minei na kati ya bopemi na biso to mpe 4 jours na kati ya semaine. Toza na mokolo ya konton, kenge, ntsona mpe nkando. Tozali bongo na babopemi sambo na kati bongo ya sanza to mpe 7 semaine na kati bongo ya mois. Tozali bongo na mikolo 28 na kati bongo ya sanza to mpe 28 jours na kati bongo ya mois. Tozali bongo na basanza 13 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 13 mois na kati bongo ya année. Tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 5 saison na kati ya année. Tozali bongo na eleko ya mvula ntete, eleko ya kiantu, eleko ya kitombo, eleko ya kisiu mpe eleko ya mbangala. Tozali bongo na mikolo 364 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 364 jours na kati bongo ya année mobimba. Wana mpenza esali bozindo to mpe bolai ya calendrier africain, bokoko na biso baindo, lolenge kani bakoko na biso bazalaka ntango nyonso koyekola lolenge kani mokili ezali kotambola na bileko, na batango na basanza. Matondo mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi baindo na pongi. Biso liboso na bino tokosuka kaka na kotalisa bino manaka te, kasi tokendaka mpe lisusu kosepela elongo na baye banso iye babotami bongo mokolo mwa lelo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Lelo. Lelo mbotama na yo. Lelo. Bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, bambotama elamu mpenza ya mingi na bino baye banso iye bosili bongo kobotama bongo mokolo mwa lelo. Mapamboli ya Tata Mokeli ya Walongo Mfumu Kimbangu, Balongo mpe Bakoko esopanela bino mpenza esika nyonso ezwami bino balandi ya Vom Television oyo bosili bongo kobotama bongo mokolo mwa lelo. Kasi Vom Television na bolingo na yango ezalaka na yango liboso na bino, efongola espace monene mpo na kosepelaka ntango nyonso na bino na nzela ya bafoto ya bambotama na bino to mpe bafoto ya anniversaire, na nzela ya bafoto ya kolongana to mpe bafoto ya mariage. Soki bozali bongo na bosenga ba foto na bino eleka mokolo ya mbotama na bino, bozanga te na kobenga biso na ba numero eza affiche na se ya bitando na bino avant 48 heures mpo topesa bino lolenge to mpe ba directifs oyo ekosunga bino ba mbotama na bino ekomela biso bongo na mesa ya mosala ya Vuvamu Television. Matondo tokozongisaka penza mingi na bino balandi ya Vuvamu Television na confiance mpe fidelite ye bopesaka tango nyonso na etando ya bolamusi bino na pongi Vuvamu Television. Tokomi kopusana mpona kokende bongo kosukisa manaka na biso ya mokolo mwa lelo, kasi yambo tokabwana na bino, tozonga lisusu na regie totala nini ye balengeli biso lokola liteya to mpe video du jour ya mokolo mwa lelo. Tolanda yango na bokebi, biso na bino tokutana bongo na nsima na yango. Tolanda. Ba mama oyo bazokanisa ete soki alobeli mwana monoko ya mboka bakoseka ye, eza mawa pamba te. Bon, eza ezaleli oyo bato bakuti soki olobi français na mabaku baseki yo, soki olobi monoko ya mboka babengi yo movila. Nzoka ezalaki moyen to lolenge oyo mondele asalelaki mpo abebisa biso. Lelo ozali Congolais, bazobengo Congolais, Mukongomani. Kama uko Mukongomani, elingi koloba les quatre coins ya Congo eza ya yo. Kasi sikoyo komona ntango tozoloba français toke na bikolo oyo, ngai naza Mokongo ake na ngambo oyo mosusu, nake ngai naza Moswahili ake ngambo wana, ngai naza Mongala nake na ngambo wana, ngai naza Moluba ake na ngambo wana. Nzoka ebongi na eteyelo ndenge biso tosali ekole, bana bazotanga na minoko nyonso minei, azotanga Kikongo, Tshiluba, Swahili, Lingala. Esika nyonso azali na kati ya Congo, aza komimona azali epai na ye, mpo aza na pete nyonso ya kosolola na baninga, ya koyokana na baninga. Yango wana tokobengama Bakongomani. Soki tomitie na français, tuko bageni wana, tokomi bapaya, po pamba te monoko yango moto ayelaki biso yango, ye mopaya, ye mpe moto azogérer yango, ye mpe moto azotambusa yango. Lelo abakisi likambo ne mosusu, lobi kuna mosusu, sikoyo ezosilisa bato na mayele. Yango wana bamama bazala fière ya kolakisa mwana monoko ya mboka, mpo ata esaleli ya biloko, soki bozoloba yango na monoko na bino, ekopesa bino mayele mbangu mbangu mpe ya koyeba kokela. Mpo moto akeli biloko nyonso eza na mokili eza Nzambe, apesi biso yango na minoko na biso. Ndakisa kaka wandugu, toyanola bino boye: bomoni wangila eza balambaka tole wana epai na biso, kasi soki obengi yango na monoko ya bapaya sésame, eza oyo babwakaka likolo ya mapa. Moni bokeseni? Sikoyo okosalela yango ekobwaka likolo ya mapa, nzoka ezali na protéine ya makasi mpe vitamine ya makasi mpe mafuta kitoko na kati na yango. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi bayendo na pongi. Touti kolanda elongo biso na bino mateya ya Mfumu Kusu Kia Munzala Mpanda na Ngola Misungi ya Nzila, bokobi misala ya Walongo Mfumu Kimbangu ya 1921. Bandeko na ngai, Misungi ya Nzila bazali likabo monene oyo Tata Mokeli batindeli biso na eleko iye mpo na kolongola biso na inconscience iye loposo pembe bakumbela biso, komema biso na mokili ya conscience mpe kosala ete biso bayindo tokela, tobonga, tolongwa na mikakatano nyonso ezingeli biso. Oyo ya motuya tokosenga bino bandeko na ngai, toyoka na esongi ya nzila, totosa bango mpe topesa bango maboko, to appuyer message iye tokomona ekosunga biso bayindo koandela mikakatano nyonso ezali kotungisa biso na ba couche nyonso ya mokili na biso bayindo. Matondo ya mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bwania, ya mayele pe ya bolamusi baino na pongi na bino bozwi biso bongo na sima ya ngonga. Bozanga te koyeba ete lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya nkenge mwa 26 na bopemi na biso ya nsambo na sanza na biso ya libwa na eleko na biso ya kintombo na mobu 136. Matondo mpenza ya mingi na bino balandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi baino na pongi. Tobendi mpenza suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Soki bosepelaki mpenza na biso na bitando na bino, bozanga te kozongisa matondo epai ya Tata Mbala bazalaki bongo na nsima ya kamera. Tika ete kimia walongo Mfumu Kimbangu, balongo mpe bakoko ntango nyonso ezalaka o mabota ma bino. Biso na bino tomona lisusu mokolo mwa lobi. Kenge elamu na banso. Calendrier africain, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, managa na biso. Totosa yango, tosalelango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso.